l'homme de Dieu, le pasteur Joël. Merci beaucoup, Moussa Nzambe, Majesté Dani. Merci. Quand on a besoin de un journal et pour permettre les sous tous à liboso rabino, tous la technique bosunga biso, thème na biso ezali toujours sur les bergers infidèles. Quand tout va mal, tu parler en haut, na moi mikolozio muke liboso, pour na koyeba ko bénir toujours libota na bana nzambe. Pe ba chelibiso logo il y a site internet. Na c'est ce qui brava justice à coach la na c'est www.dm5homevideo.com pour na bande koyo bakoki kolanda biso live. Gloire au Seigneur Jésus. Et nazoko informé bandeko nyonso était adresse na biso ya église ya sud vraiment to sali nzamba sali biso grâce to sali déplacement na esika to zaki na Kennington to komisko na Old Kent Road juste après koleka Elephant Castle. Ok, juste na Old Kent Road après comme on a station essence ya BP ezali wana après ka koleka station essence ya BP nzela moko muke ezali wana okoti wana église des wana immeuble à Sika. Je pense que adresse est défilé sur l'écran pour que les cognos azala disponible il y a quoi ba région de Sika wana mais ba service na biso mercredi et tikalika na place na biso kala na Centenary Hall Cottington Street to tikalona toujours pour la mercredi mais pour la dimanche to sali un peu de déplacement et na Dagenham to za toujours na Esika to zali na Church of England School Road to zali wana pour la gloire de Dieu chaque jeudi de 18h à 20h et chaque dimanche de 10h à 13h. Et Nassid à Londres, chaque mercredi de 18h30 à 20h et chaque dimanche de 15h à 18h. Tika Nzambe na biso azwa lokumu pe apambola bino mingi. To bandi ko bonde la kotika service à son aboka Nzambe. To sengi na technique so beaucoup na kati ya studio bo sunga biso s'il vous plaît. To ça na moi problème que technique na kati ya wa. Boya vraiment la lomba bo sunga biso pour la gloire de Dieu. Seigneur notre Dieu, nous bénissons ton Seigneur parce qu'il est merveilleux. Tika moment où est la spéciale peu précieux pour Natina Nabiso. Moment où Nzambe yo kita pe olobela peuple na yo Nzambe. Ete maloba na yo, ete mana kimia pe na esengo. Lokumu nyonso zonge pa inopoza Nzambe na kombo na Yesu Kristo to bonne na kondima de tolobi. Amen. Amen. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. To sengi na technique s'il vous plaît, bande ko bana régie, papa justice. Ce beaucoup un plateau Kosungabiso s'il vous plaît. Mais bien aimé dans le Seigneur, Tosengi vraiment thème nabiso tozo continuer sur le berger infidèle. We're still talking about the unfaithful Nakati il y a thème nabiso mais bien aimé. So within this theme, vraiment tozali na esengo mingi toujours à continuer ko pesa malobo liboso na peuple nzambe. We are so happy to communicate this message to the people of God. Et vraiment en tout cas tozo ki ba coup de fil tozo ba texte à message. We received calls, messages. Vraiment et sali biso pas si mingi na motema vraiment centraliser biso normal s'il vous plaît. And we were et so puis hurt. mon pépé oyezo kausanga mungongo mo ke gloire au Seigneur. Glory to God. Mais bien aimé dans le Seigneur, alors tu recevras qui va texte et message. We received a lot of text messages. Bandeko ba déclarer tellement mingi na problème oyo. People complained a lot about this topic. Alors et sali vraiment pas si mingi na motema. So it hurts us a lot. Comme on a ba oyo bazo sakola sango malamu na Yesu. Seeing the how people who are preaching the Mais gospel lo of lenge God, oyo bazo tambola liboso na Nzambe eza lo lenge te o Nzamba lingi. but the way they behave in front of God is not the way it's supposed to be. Alors eza na bato bazo tambola ma bien aimé le Seigneur. So there are people who are working, Baza comme mamusa na Nzambe. destroying the work of God. Alors nous sommes là pour l'évangile de Dieu. We are here for the gospel Ba of oyo bazo God. tia maloba na Nzambe. Those who are preaching the word of Toza God, kosunga peuple na Nzambe pona ko préparer bango mukolo royaume de cieux. we are helping the people of God in order to get prepared for the kingdom of God. Et lokola tozo préparer So bango, because we are preparing et them, sengeli maloba oyo toza koteya ezo esika na mitema na bango. the words we are preaching must take place to their hearts. Lolenge oyo biso toza to transmettre peuple en Nzambe. The way we are, we need to transmit it to the Parce people que of la God. Bible me dit on ne donne que ce qu'on a. For the Bible says you can't give only what you Donc have. okoki te kopesa moto eloko eza en dehors de la parole de You Dieu. can never give someone things that is out of the word of God. Topesa kaka oyo biso toza nango. We only give whatever we Yango are. esengo na biso eza peuple en Nzambe. That's why the people of God, Bakangolama. to be free, Bazwa we connaissance. want them to have knowledge, Oyeba nani azokamba to yo. know who is leading
asking you, Ye azali nani? who is that person? Po atelema liboso na kamba yo So that bien he aimé. can stand in front of you and lead you. Nous pouvons être beaucoup des hommes de Dieu. We can be many of us, men Yango of Bible God. dit, beaucoup sont appelés mais il y a peu de lits. That's what the Bible says. A lot of people are called, but fewer are chosen. Ba eli baza moke bien The aimé. chosen are Mais few. moto nyonso alingi azala mosala nzambe. But now everyone want to be a servant of God. Moto nyonso alingi atambola kaka babenge pasteur, apôtre, tout ce qu'il veut là. Nowadays, everyone want to be called servant, pastor, apostle, bishop. Mais pona kosala musala yango, In order to accomplish that, ne est pas un problème eze pa ya bana this is nzambe. where there is a big issue. Oh, bana nzambe bana posa ba découvrir vérité. Oh no, the people of God want to discover the truth. Bana nzambe bana posa ba mona royaume des cieux. The people of God want to see the kingdom of God. Yango Bible dit chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. That's why the Bible says, seek first the kingdom of God and his righteousness. Mais okomona But you can see lelo now, tozo benga batu ka pona miracle. today we are calling people only for miracles. Tozo benga batu pona bénédiction. We're calling people only for Tozo benga batu blessings. pona délivrance. Only for deliverance. Tozo benga batu pona Only repentance. for repentance. Oui, eza malamu eza Yes, mabe it's te. good. Mais le plus important The most important est que thing, peuple azoya liboso na yo. the people is coming in front of you. Ayeba ke ozomema bango vers le royaume des cieux. They need to know and to be sure that you are Mais taking them to bien-aimé, the kingdom of God. Le royaume des cieux existe. The kingdom of God is real. L'enfer aussi existe. And hell is real. Siko Bible Now zoloba, the Bible says, ba oyo bazokangela bana nzambe porte ya royaume des cieux. those who are shutting the kingdom of God for the people of God, Bango pe bakokangela bango porte ya the royaume. door will be shut for them as Kasi well. soki ozofungola porte ya royaume, But if you are opening the gate of kingdom, ndeko na ngai yo pe bafungola porte ya royaume. your door also will be open. Totanga makomi na nzambe. Let us read the Bible. Matthieu 24, Matthew 24, verset nango 15. verse 15. Bible bi na The bisobo. Bible says, C'est pourquoi lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel établi en lieu saint, que celui qui lit fasse attention. when ye therefore shall see the abomination of desolation spoken by Daniel the prophet, stand in the holy place. Who read it, let him understand. Amen, amen, le peuple de Dieu. Amen. Bible bi na The bisobo. Bible says, C'est pourquoi lorsque vous verrez l'abomination where you will see de la abomination désolation of desolation établie dans le lieu saint, being established to the holy place. que celui qui lit fasse attention. Let the one read, pay attention. Yo mutozomona makambo yo osala attention. You who are watching those things, pay Tant Bible attention. zoba que celui qui lit fasse attention. The Bible says the one who read might pay attention. Et là qui si yo ozomona makambo ngo sala attention. It means that you who are seeing those things, Bible pay zo parle attention. sur le lieu saint. The Bible talks about the holy place. Oh, lieu saint eza esika oyo ebandaki na kati ya tabernacle. Oh, the holy place is where it started from the tabernacle. Tango nzambe atindi Mose asala tabernacle, When God sent Moses to build the tabernacle, alobi ne adivise yango en trois he parties. said, divide it into three parts. Asala parvis, The outside, lieu saint, the holy place, na lieu très saint. and the holy place. Sikoyo biloko misato oyo Now, those 3 points, ezo symboliser biso epai peuple ya nzambe bazalaki kose manifeste mpo nzambe azala na bango those elongo. 3 points symbolize the place where the people of God were coming so that the glory of God be manifested. Sikoyo peuple oyo Now, these people, ezalaki na moto moko they want one person. oyo azalaki na kapasité ya kokota na lieu saint. There was one person who was able to get to the holy place. Ezalaki mpe na moto mosusu And another person oyo azalaki capable ya kokota na lieu très saint. will go to the holy place. Alors eye kosala ete Now it happened that ntango kriste aye koya, when Christ came, Salomon tout d'abord Solomon first aye of all, kosala temple na esika ya tabernacle. he came in to build a temple instead of Ye mpe tabernacle. asalaki parvis lieu saint na lieu très saint. Built the outsider, a holy and the Et holy après place. cela, And after that, ntango kriste aye, when Christ came, rideau ya temple the ekatanaki. curtain of the temple was torn. Ntango rideau ya temple When the ekatani, curtain was torn, c'est-à-dire lieu très saint elongwe na mokili. meaning that the holy place disappeared. in the Totikali world. kaka na parvis na lieu saint. Now we remain with the outsider and the holy place. Sikoyo parvis na kati ya église lelo, Now the outsider in the church today eza epai bandimi nyonso bavandaka na kati ya is église. where all the believers sit in the church. Maintenant le lieu saint Now the holy place eza epai oyo motei azotelema po ateyema maloba na is nzambe. where
the preacher stand to communicate the word of God. yango wana me bien aimé place au moté ya teyaka That's why we beloved where the preacher stands eza epai oyo basakanaka nango is te where you cannot play around. moto ozotambola na bosoto na yo You are working with abomination. ozotambola na vie ya mabe You're working with your sin. ozoya kotelema na lie saint You're coming to say in the oyo holy nzambe place abengi yango lie saint where God himself calling the epai ya holy place, bopetolami where is holy, mpo peuple ya nzambe bazwa maloba nzambe so that the people of God may receive the mpo word of peuple ya God, nzambe babika so that the people of God may be me saved. yo oye na yo na etamboli ya mabe You come with your bad way, otelemi na lie you saint stand in that holy e obandi place, koteya bana nzambe starting preaching the people of ozozwa mpe God. maboko na ozopose You bango take your hands and you lay Ndeko the na people ngai. of God below. yango bible elobi That's what the Bible says. ntango bokomona When you will see l'abomination the de la abomination désolation of desolation établie be established dans les lieux saints in the holy place, oyo the azomona one who sees, asala attention let him pay attention. mais bien aimé dans le seigneur Lord in the Lord. mpo na nini balobi makambo oyo Why they said about parce que this? kriste ayebaki yango malamu Because Christ knew about things ete na mikolo na suka that at the last day, basakoli ya mabe bakoya on ebele the last day, the fake prophet will come. bazotambola na baplaisir ya nzoto They're working with their own pleasure, bazodétruire peuple ya nzambe destroying the people of God, bazobenga na peuple ya nzambe l'église chasing the people of God in the temple, bazonyokola peuple ya nzambe making them suffer. alors bakoya Then they will come. bakose place na lieu saint They will put themselves to the mpo holy place basakola maloba na in nzambe order to preach the word of me God. bakozala ya nzambe But te they will not belong to God. sikoyo yo oyo ozali ya nzambe You who belong to God ntango now, ozomona makambo oyo when you see those things, kozela te moto ayebisa yo don't wait for people to let you me know to yo tell you. moko ozomona Yourself, you are ke a witness. moto oyo azokamba nga You can see that the person is living azotambola ne mabe is walking makambo wrong. azosala ya malamu What te he's doing is bad. bien aimé dans le seigneur Loving the Lord. eza te batindika You yo cannot be pushed me yo moko yourself. yango nayebisaka bana nzambe That's what I tell the people of God. bobondelaka nzambe Pray God. apesa bino surtout l'esprit de les dons de l'esprit babenga Les dons de ngo discernement. les dons de discernement des esprits To discern spirits yango kopermettre yo that will allow you. oyeba meme mosala nzambe ya liboso na You yo know even the servant of God bien in aimé front of you. okoki meme koya epai nga nazokamba You can even come and where I lead. bondela nzambe Pray God. alakisa etadamu na ngai Show you pastor soul. soki eza ke place oyo nzambe abongiseli yo temele wana If it's right, the place God wants you to be. soki Stay eza there. place na yo te If it's not your place, mets-toi debout stand. kende place nzambe And akolakisa know yo where God will choose you e to ngai go. na okangela okanda That te I will not be hungry po against yo you olongwe na église because non you left my church. parce que c'est la volonté de Dieu But that is God's will. mais bien aimé dans le Seigneur Beloved in the Lord. mais lelo baproblème oyo ezokota mingi na église Today we have a lot of problems soki like this kaka in the moto church. alongwe na église If a person c'est abandons tout the un church, problème. it becomes Akomi a big ennemi issue. à pasteur, It becomes pastor's akomi enemy. moto akobwakela bajeton People criticize and gossip on you. kirdam na ye tobimisi libanda And expose parce your que secret alongwe life na église because you left the church. makambo komi ebelebele Things will come on mais top bien of aimé you. dans le Seigneur The Lord tozokende Jesus, wapi where are we going? eza na moto mosusu bien aimé dans le There Seigneur are other people. tala communauté na biso tofungola miso na makambo oyo Our community, open your eyes about these things. tofungola miso bien aimé dans le Seigneur Open your eyes. mosala na nzambe ekende liboso The work of God, we want it to go forward. eza na bamosusu bakoti prison à cause ya mwasi na ye moko There are other people who are not in jail because of his own wife. nazwi bamessage ya ndenge na I've ndenge got a lot of messages. bamessage ya ndenge na ndenge A bien aimé dans lot le of Seigneur text messages. alors babiloko nyonso oyo All those things. okomona You moto will see a man. bakangisi ye mpo alongwe na He's église in prison because ça he ce left sont the des church. choses impossibles Those who are unbelievable ça ne peut things. pas se faire It cannot take place. moto mpo alongwe na église Because you left the bakofisie church. na kasho No, they put you in non prison. bien aimé Why? bible dit quand vous verrez The Bible says when you see l'abomination de la désolation the abomination of oyo desolation daniel alobaki that Daniel spoke ekomi about établi na lieu saint be established to the holy qu'est place. celui qui lui fasse attention Where the one who will pay attention. bien aimé Beloved, royaume de cieux ekomi pembeni the kingdom of God is near. ntango royaume de cieux ekomi When pembeni the kingdom of God is near, c'est que enfer mpe ekomi pembeni it means that hell is near as well. soki mpe enfer ekomi If pembeni hell is near, donc il faut tokima mabe we need to run out l'heure of evil. est arrivée The time has oh come il faut peuple ya nzambe where the people of God tolongwa na mabe must go out Tokota of na sin malamu bien and aimé dans le go Seigneur. to the good will. nous vous en supplions au nom de We Jésus-Christ beg you in Jesus' name. de te convertir Convert your ntango soul. ozosala mosala nzambe When you're working for yeba God, osala mosala mokili te know that you're not working mais for ozosala a man. mosala oyo nzambe atindi You osala are doing the job God
Mais bien aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord. balobi na biso boye. They say, Le temple s'est trouvé dans le Jérusalem. they said the temple could be found in Jerusalem. Dans Christ oloba biloko oyo, When Christ described the abwaki misune na Jérusalem. he focuses Et pas i temple ya Nzambe ezalaki. where the temple of God was Siko na built. kati ya temple, Now within the temple, lelo oyo, today, Jérusalem, Jerusalem eza église oyo tozokamba. are the church we are Siko living. soki abomination ekoti, If abomination take place, soki misala mabe ekoti na temple, if wrongdoings are in the tokote ya temple, bana Nzambe lisusu nini? what can we preach the people of Lelo God? oyo bien aimé, Today, tozobondela we Nzambe. are praying God. Nzambe azolakisa biso That can show us mitema ya bato. people's hearts. Satan azwi chaîne, Satan can take a alingi chain. yango mpenza na mitema ya How he bato. tied people's Mpo hearts. na nini? Mpo peuple ya Nzambe Why? Because the people of God balongola confiance na basali ya may Nzambe. put out their confidence Mais in bien the aimé dans le servants of Seigneur. God, beloved in the Lord. eloko oyo tozosenga na peuple ya Nzambe, What we are asking you people of God, vie spirituelle na yo ezodépendre na yo moko. your spiritual life depends on you. Kokweyisama ya moto yango te eza sujet ya kopengwa na yo. The fact of a person is fall or fail is not a subject for you to divert church. Soki pasteur akangi église ake na ye yango te kotinda yo opengwa. If a pastor closed down a church, that will not send you to come back to a Soki public pasteur site. abungi nzela yango te kotinda yo opengwa. If a pastor disorients himself, you Bien cannot aimé. just do like that. Bamingi bakatisa bapasteur baza mabende. A lot of people think that pastors No. are iron. Toza bamabende te We toa are bato. not irons. Tout homme est faillible. Everyone can Erreur fail. ekokutama même na mosala nzambe. A mistake can be found Mais in a à servant chaque of fois God. toakizaka kaka basala nzambe. Every time we accuse the Mais servant bino of mpe God, bafidèle but you also believe etamboli na bino the way you walk in eza front ndenge nini of liboso ya God. How do nzambe. you walk in front Est-ce que of God? bozotambola malamu? Are you walking À accordingly? chaque fois seulement les serviteurs de Dieu sont des mauvais. Every time it's only the servant of God. Mais who are vous, les bad. fidèles de But Dieu, what about you, servant? tokende kaka na bafete Let's go to the party. ozomona bandeko baozela bapaster bakende mpo babimisa lolenge na You bango. see how the believer are waiting for pastor to leave the party so Eza that they mawa. can behave. eza mawa mingi bien It's aimé. so sad. elobi aza na église, And tomorrow you Aza come to the diacre, church, diaconesse, you are a deacon, a oza deaconess, protocole, oza you are an modérateur. usher, you are a leader. me na fete lobi But yesterday in your makambo party, osalaki ya minene things you did, you know. kobina kutu na parlons pas Next thing, oh, that's na bato kutu babinaka oleki bango. you are even more than those Mais people. makambo who otala are yango the wapi? next step. But how do you watch those things? mosala ya nzambe, The servant of mwana God, nzambe, the child of God, na kati ya ndako, in your house, vie ya méditation kutu bobosana yango, you forgot how to meditate the word vie of de God. prière bobosana The yango. life of prayer is for me tala baepisode ya bateatre tona na ndako, all the theaters are baepisode whole. ya bateatre kobenga na kotuna Just asking, what is the new tokomi one? na seri nini What's the new episode nini series? ese ebimi Which episodes wana out? toza nango mbango You have it a lot. elamba sika ebimi The new dress. toyebi ke esi We ebimi, know that that's the mais new on model. n'est pas à la page dans la parole de We Dieu. are not conforming to the Bana word na of God. nzambe tozonga na nzela na Children nzambe, of God, let us come back to the word of retournons-nous God. dans la parole de Let's Dieu, return to the word of tozonga God. na maloba na nzambe bien aimé. Return to the word of yango nde God. vi na biso, That is our yango nde lives. kopambola That biso, will bless yango nde us. kofungola porte ya royaume de That cieux. will open the kingdom Po of tomona God bokonzi ya so likolo. that we may see the Mais kingdom bien of aimé dans le God. Seigneur, Beloved in the Lord, totika makambo ya mokili. let abandon things Bible of the dit ne vous world. conformez pas au siècle The présent, Bible said, don't conform yourself to mais this soyez au century. contraire renouvelés par le renouvellement de l'intelligence. Constantly be renewed by the Yes. renewal of the knowledge of Transformez God. bien aimé dans le Be Seigneur transformed par by le God. renouvellement de By l'intelligence. the renewal of the Gloire au knowledge. Seigneur Jésus. Glory to God. Deuxième verset na biso, The second verse, toza na livre Apocalypse, the book of Revelation, chapitre 5, chapter 5, verset nango 2. verse 2. Yoka Bible ndenge alobi na biso. Listen what the Bible says. Alobi, et j'ai vu un ange puissant qui criait d'une voix forte, qui est digne d'ouvrir les livres et d'en rompre les sceaux. And I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, who is worthy to open the book and loose the seals thereof. Gloire au Seigneur Jésus. Glory to Jesus. Ça, c'est la question qui a été posée au ciel. This is the question was asked in heaven. Bah, poser question. Ask a question. Qui est digne Who is worthy de prendre le livre to take the book pour fungola and yango? open the seal? Mais bien aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord. soki mongongo engangaki na lola, If the voice was sounding in heaven, Bible obi silence. the Bible says silence. Silence na likolo, Silence in heaven. silence na se, Silence on mpe na se ya earth. mabele. And under the earth. Nani akoki kotelema loba? Who could stand and Moto pronounce a akakoloba word? asalaki te. No one could stand. Po ete moto akofongola livre aza Because te. the person who could open the book Lelo was not nzambe found. azotuna biso, Today God is asking qui us, est digne who is worthy d'annoncer l'évangile comme il faut? to announce the gospel
gospel as it's supposed to be. Qui est digne Who is worthy d'annoncer l'évangile sans to crainte? announce the word of God without Qui fear? est digne Who is worthy d'annoncer l'évangile to announce the pour que gospel les nations soient so the sauvées? nation can be saved? Soki silence ezalaki na likolo If silence was in na se heaven, mpe na se ya was mabele, given under the mais earth, lelo oyo bien aimé today toza below, na moto moko how one oyo person apresentaki biso na lola. presented us in C'était la heaven, personne de Jean. the person of John. Pendant que bato bazwi silence, When people were Jean silent, atikalaki silence te. John was not silent. Jean abandaki kolela. John was crying. Ntango Jean azolela, John cried. bayoki voix na He ye. heard his Balobi voice. awa I balelaka said, te. here people don't Nzoka cry. kolela ya Jean All the crying of ezalaki John kolakisa biso show us que nous les êtres vivants sur la terre we our beings toza na droit ya kotia makelele na lola have right to make mpo noise nzambe in heaven. atinda moto moko God can send a someone prêché l'évangile de la vérité. Oh, gloire au Seigneur. glory to God. Tika évangile de la vérité kota na ndako na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tika bolamu ya nzambe ekota na ndako na yo. Tika nguya na nzambe esaisir libota na yo. Tika nguya na nzambe échanger situation vie na yo. Tika nguya nzambe elongola maladi na vie na yo. Maloba oyo lelo ezala puissance na vie na yo. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, gloire au Seigneur. Parce que la Bible me dit, dans le livre de Psaume 68, 29, l'Éternel, ton Dieu, ordonne que tu sois puissant. Gloire au Seigneur. Jean boyi kovanda kimia. Alors biso na mokili tovanda kimia te. Biso na mokili tolelaka. Tolobaka. Po tona posa solution. Mais bino na lola, bosi bozwa solution. Bino kovanda kimia. Mais ngai na kovanda kimia te. Ngai na koloba. Jean bandi kolela. Yango permettre biso lelo tofongola minoko na biso. Soki silence ya na likolo. Mais lelo oyo na se tondimi évangile ya risque, tondimi évangile ya vérité, parce que Christ ye moko il était venu dans la vérité, c'est pourquoi il a été persécuté. Yango alobi ceux qui veulent me suivre piègement ils seront persécutés. Mais bien aimé dans le Seigneur, soki évangile oyo tobombi yango na ndako nzambe akosika kosepela te. Mais soki tozwi évangile oyo toye nango liboso na bino, c'est parce que nzambe aza na posa na basali na ye na peuple na ye biso nyonso tozala sauve mokolo ya suka. Gloire à l'agneau de Dieu. Yango nazosenga epa no bien-aimé. Change ta façon de vivre. Homme de Dieu, femme de Dieu. Change ta façon. Tika kolanda ba jipon. Tika kokurir derrière ba jipe. Tika kokosaka bato. Tika ba délivrance à ba chambre. Tika ba délivrance à ba salle de bain. Kopakolaka bato mafuta na nzoto. Mwasi ya libala alongola bilamba. Yo opakole mafuta. Tika biloko wana. Eza mabe. Kosukolaka ba mama batu. Pona nini osala wana mobali te. Seulement chez les femmes. Only women. Change ta façon de vivre. Change your way to live. Change ta façon de servir Change Dieu. the way you are serving Mais bien aimé God. dans le Seigneur. Loving the Lord. Toke va bien aimé. Let us pay Babylon attention. faisait belé. There are a lot of Oh, points diable a that quoi utiliser. the devil is using. Alléluia. Texte base dans Bible dans le livre Ézéchiel. Our basic text can be found in the book of Ézéchiel chapitre 8. Ezekiel chapter 8. Soko tangango mobimba. If you read the whole Lelo tozo telema wana. today we stand Na there. yebike tana biso ekei. I know that our time Mais nzamba kosunga parce que tozaka a pona maloba nzamba. God will help us. We see here every Soki Monday. lelo from this. esili te tokoka kotia yango next We week. don't finish today. Next week. Gloire au we'll be Seigneur here. Jésus-Christ. Glory to God. Awa tozwi tobani en verset 4. Ezekiel chapter 8. Et voici la gloire de Dieu Verse 4. d'Israël était là, tel que je l'avais vu en vision dans la vallée. And behold, the glory of God of Israel was there, according to the vision I saw in the plain. Il me dit, fils de l'homme, lève les yeux du côté du septentrion. J'ai levé les yeux du côté du septentrion. Et voici, cette idole de la jalousie était au septentrion de la porte de l'autel à l'entrée. Voilà. Then, okay, that's good. Gloire au Seigneur, mes Glory bien-aimés. to God. Awa Ézéchiel, Here, Ezekiel, Nzambe abengaka ye fils de l'homme. God calls him a son of man. Ézéchiel na livre na ye, Ezekiel on his du book, début jusqu'à la fin. from the beginning to the Nzambe end, atikala kobenga jamais Ézéchiel. God never called him Ezekiel. Nzambe abenga ye fils de l'homme. God was calling son Parce of que man. bakritère ya Jésus Because the criteria of evandaki Jesus epai ya Ézéchiel. will be found in Yango Nzambe Ezekiel. azobenga kaka fils de l'homme. That's why Ezekiel was called Siko son of man. amemaki ye na temple. But he
him to the alakisa temple. ye abomination oyo tozolobela awa. God brought him to the temple so that he could see the abomination. Alakisi ye temple, He showed him the temple. gloire ya Nzambe The glory of God eza lisusu na temple te, was no more in the temple. eke nango na He vallée. went to the valley. Gloire ya Nzambe eke ovanda na vallée. The glory of God will reside Ba in the église valley. mingi tozomona All lelo, the churches we see gloire ya today, Nzambe esi ebima. most of the church, the glory of Ekoma nango na God vallée. is going to the valley. Okomona mosala Nzambe You see atelemi, a man of God standing there. He's azomeka trying his rien ne best. marche Nothing's parce que working. gloire eza Because lisusu the te. glory is no Mpona more. nini Why? basacrificateur, Because the high priest, baprophète, prophets, bapasteur, pastors, bango nyonso all wana of them, bakoma corrompi. they are corrupted. Alors moyen gloire ya Nzambe Now the glory of ese God reposer sur l'église cannot be eza te. found in the church anymore. Gloire ya Nzambe ekomi na The bavallée. glory of God can be found in the valley. Siko atindi akota na Now he temple, sent him to go to the amemi temple. ye kote ya hôtel des He holocaustes, brought him to the high priest. esika batumbelaka Nzambe When they mbeka sacrifice, bazwi ekeko, they take a statue. babengango ekeko ya jalousie. They call it a statue of jealousy. Donc mpo batumbola kanda ya Nzambe. They can provoke God wrath. Donc c'est-à-dire Meaning, basali mingi a lot of servants, bazwi biloko ya mabe they take evil things, baye nango na they etumbelo, bring it to the high ole places. atia maloba Nzambe comme il faut, Instead of preaching the word mais of ye God, aye na etumbelo come in akomi the place, kopresente biloko mosusu epa peuple ya Nzambe. presenting other things in front Soki of people of osombi mai God. oyo If you buy this water, oke kosokola you go yango, and bath him. vi na yo Your kochange. life will change. Siko ntango mama, When a mother, parce que bamama nde bazalaka rapide ya biloko because oyo, mother are so fast buying yango those bamama things. topiaka bino respect. So mother will respect Bamama you. bino nde bobota You biso. are the one who Bamama put s'il her vous life. plaît bozwa nanu maîtrise. Please, mother, you need to Ya calm makambo down. oyo. Calm down with Soki mpe those bapapa things. baochange mingi baeglise, If fathers are changing churches eza cause ya bamama. because of women, Bilukaluka eleki you mingi. going Kote everywhere. otoyoki boye, kote otoyoki boye. No, it's this one. No, Bamama it's na that ngai one. ye, Women, bamama. all the women, Nous vous aimons au nom de We Jésus. love you in Jesus' Bon name. batela nanu kimia. But calm down. Botalela Nzambe oyo abengi bino. Focus on God. Bomoni mai oyo. You see this water? Soki osombi If you yango, buy it, kende kosukola go yango. and bath Vi it. na yo Your kochange. life will change. You Yo kanisi vi yo kochange na bonzambe. can feel that your life will change to Nzoka nde Jesus. baposede yo. Or you are possessed. Okoma faible pa ya mosali You wana. become weak in front of that servant. Lokola aza na ye berger infidèle. Because he's an unfaithful Lokola shepherd. aza na ye mercenaire. Because he's a hireling. Po adétruire yo eza nango facile. For him to destroy you become Mai wana easier. kaka yo sombaki. That's the water you bought. Oketia na mai no ya You put kosukola. him in your bathroom. Okomi faible na Now ye. you become weak in Soki aza na front. posa na yo, If that man wants you, azobenga yo ozokoka he will kosiporte te. call you, you cannot Nazo comprendre speak. te. I don't understand. Kaka soki abengi nga na faiblesse ekoteli nga. If he calls me, Parce I feel que like I have azwi to go. idole ya jalousie. Because he take the idol of jealousy. Asi atia yango na etumbelo. Put it in the altar. Bamosusu bazwi mafuta. The people take oil. Soki ozolamba tia yango na If you biloko. wanna cook, put this oil Soki in your mobali na yo food. alia kolingo When mingi. your man will eat, he loves you more. What is this? Ntango mobali no alingaki yo, When your husband loved you ntango first, bolinganaki mafuta wana ezalaki wapi? did you have that oil in the first place? Bovandi na libala boza bien. You are at your marriage, you Kaka are mafuta oyo nde koyesa bino libala think kitoko. it's only the oil that Mais you put bien something aimé in your bazwi marriage. idole ya jalousie. You take the idol Batia of yango na jealousy, kati ya temple. they put in the temple. Mais bien aimé mpo babebisa vi na They yo. want to destroy your life. Akontinue alobi. He carried on saying, Abi il me dit, he told me, fils de l'homme, son of man, vois-tu ce qu'ils font? can't you see what they're doing? Les grandes abominations que commet ici la maison d'Israël. The big abomination that Israel is Pour committing, que je m'éloigne de mon sanctuaire. so that I can go out of the altar. Mais tu verras encore dans d'autres grandes abominations. But you can see also a lot of great Alobi abominations. makambo bazosala. It's the things they are doing. Bazosala ngo pona kima na sanctuaire na ngai. They are doing it so that I can departure from my Po own Nzambe sanctuary. a libéré église. So that God can leave the church. Soki Nzambe a libéré église. If God leaves the church, Nani mtaorenye l'église? who will rule in the Ce n'est church? pas le diable. Isn't the devil? Parce que tant mine de kufi. Because when the light is off, Molili eye. darkness will come. Diable aza muta molili. God, the devil is the Diable darkness akoya man. koti. He will come and enter. Yango wana bokemba na bisomba That's somba. why be careful with buying. Bible lobi na The biso. Bible tells Vous avez us reçu gratuit. you receive Donnez aussi freely. gratuitement. Give also freely. Pona ni photo teka. Why do you have to Non, sell? bien-aimé. No. Non. No. Yango te. This is not the way. To changer le Let lelo us sala change Nzambe. the way to serve God.
Alors, okomona He lisusu. said, you will also Les see plus grandes abominations. the biggest Oyo abomination. kutu ya koteka eza muke. Buying or selling is not Alors, nothing. toke omona su He mususu. said, let us go and see others. Dans verset 7. Verse 7. Alors, il me conduisit à l'entrée du parvis. And he brought me to the door J'ai regardé et voici, il y avait un trou dans le mur. of the court. I saw and I saw Il the me wall. dit, fils de l'homme, He said, son of man, perce la muraille. go into that wall. Et je perçai la And muraille. then I went to dig. Et voici, il y avait une porte. I dig in the wall and then I saw Et the il door. me dit, entre et vois les méchantes abominations qu'il commet ici. He said, now enter and see the big abomination that they are doing. J'entrai et j'ai regardé. I enter and I saw. Voici, il y avait toutes sortes de figures, de reptiles et de bêtes abominables. I saw a lot of abomination, reptiles, and every kind of beast. Et toutes les idoles de la maison d'Israël peintes sur les murailles tout autour. And all those kind of abomination of the children of Israel painted Mais bien around. aimé, Ézéchiel bamemia lisusu. Ezekiel was brought. Tango bazomema When ye, they were taking him, bazomema en esprit. they took him in Parce spirit. que esprit azala na nzoto Because the te. spirit hasn't got a Alors body. il balakisi ye He mire. said they shown him a wall. Amoni trou moko na He mire. saw a wall. Nzambe ayebisi ye perce mire God oyo. said, go to that wall. Aperce mire He yango. went through the Tango wall. akomi na ngambo ya When he mire, was the other bayebisi side, tala lisusu they babomination. say, look at the Tango abomination. atali When babomination, he looked at the amoni abomination, bafigure ebele ya banyama he abominable. saw a lot of figure of the Mais bien aimé abominable dans le beast. Seigneur. Beloved in the Yango world. mona mutu aye na église, That's why you see someone come in the bakomo church. pese babiloko. They'll give you Oh, things. singa oyo kanga na loketo. Or take this card, put it Singa on oyo your tia na wrist. loboko na yo. Or put this on this stuff Oyo on your soko pe na hands. ndako, If you go at home, tia yango na se ya mbeto. put it under your bed. Oyo na se ya Or coussin. this, put it under your cushion, under the pratique pillow. ebele. A lot of Alors practices. bitala So babomination this is bazosala. an abomination they are Nyonso oyo po committing. badomine sur mon All peuple. this they want to rule over my Peuple de people. Dieu. People of Vous ne God. serez jamais You dominé will never be à ruled cause de ce message. because of this message. Tika nguya na nzambe lata Let the yo. power of God be with Soit you. puissance supérieure. Take the superior Soit power. puissance ya domination. Take the power of Banda domination. kodominer sur tout Start esprit. ruling over every Contre les spirit. reptiles impurs. Against the impure Contre les reptiles. animaux abominables. Against the Na animals that pesi yo beast. nguya na I give nzambe. you the power of Banda God. kodomine likolo Start nango. ruling on top of Soki basi that. batekela yo If mafuta. they sold you oil, Soki batekela yo mai. if they sold you Banda waters, lelo na rendre yango so ndenge now sango I fe. put it against Banda in Jesus' kodomine name. likolo Start nango. ruling Au nom about this puissant de in Jésus-Christ. Jesus' name. Tu es la tête et non la queue. You are a head, not a tail. Un fils de Dieu. A son of man, son of Choisi God. par Dieu. Chosen by God. Précieux et spécial. Precious and special. Racheté par le sang du ciel. Redeemed by the blood of Racheté par heaven. le sang de Jésus. Redeemed by the blood of Jesus. Personne ne peut jouer de ta No vie. one can play around with your Tu life. as été racheté à un grand prix. You were redeemed by Le a sang de great price. Jésus-Christ. The blood of Jesus. Yes. Yes. Il est notre Dieu. He is our God. Que ta protection, Seigneur. May your protection, Et Lord, quitte la mabota nyonso. descend into all Au nom de nations. Jésus. In Jesus' name. Balobi ba peintre yango tina ba He miraille na said bango. they painted it even on the wall. Okomona ba You mosusu. see other people Na kati église na ye. inside the church. Akamata tala photo na ya munene atelemisa yango wana. He'll put his own picture big. Siko bato lebana na Now mateya. people, instead of listening the word of Bazotala ka God, photo they wana. look at the picture. Bazo contrôler. That's the time to see you at the picture. Look at him. Awa kataki mandefu bien He te. didn't cut the beard very nice. Akataki pe basik masuki ya Oh, misu. look at the tie. Ulebala na mateya. Instead of people listening the word of God, photo na they sima were na just yo. controlling your picture you Bien put aimé dans le Seigneur. behind, beloved in the Lord. Nyonso wana nzambe All alingi yango those things te. God is not found. Ministère échangea Congo. Ministry changed the Et name. comment Joël Ministry. It's now Joel Ministry. Napesi kombo na ngamo comme I give exemple. my own name as an Joel example. Ministry. Oh, Joel Nzambe Ministry. yebi yango te. God doesn't know Ntango that. komi Joël Ministry. When they become Joel Nzambe Ministries, comprendre que okoki déjà yo God will moko. understand that you are able to do your own Oye things. azala su pembeni na yo. God Eza will te. never be aside with you Parce que anymore. okomisi ministère ya yo. Because the ministry is yours. Le ministère appartient à Dieu. The ministry belongs to God. Yango wana biso toza Jesus the King Ministry. That's why we are Jesus the King Ministry. C'est Jésus-Christ. It's Jesus, Le chef de l'église. the chief of the Il est la church. tête de He's l'église. the head of the Hier, church. utakufela biso. He's the one who died Ce for n'est pas us. moi, Joël, I'm not the one who qui died. était mort pour les I'm enfants. not the one who de died Dieu. for Non. you. No.
Ce n'est pas moi. It is not me. Yango nzamba soboya biloko. That's why God refused Oh, those Joel things. ministry. Oh, Joel Nzamba ministry. kotika yo. God will leave Parce que you tu te suffis maintenant de because toi-même. you are enough for Mais yourself. quand Dieu est le roi dans ton ministère, When God is king in personne your ne peut ministry, jouer de toi. no one will pray Personne around ne with peut you. jouer de ton église. No one will play with your Nous ministry. avons même ba logo. We can see even Ba logos. logo mosusu ekoti na kati ya l'église. Other logos in the church. Nous avons un logo ils ont représenté 666. A logo represented Parce que 666. ce sont des choses abominables. Because those is Oh, abominable basi ba things tie. that has been Tangu established. bozo sala mona When you ignorance. practice it by ignorance, Diable azokota the osala devil misala will na ye. enter and operate. Ba abomination. Abominations Oyo ekoti dans l'église. that enter in the Oyo church. nkolo azo réclamer. The Lord is Alors, coming back. attention mon He said, peuple. be careful, my people. Attention mon peuple. Be careful, my people. Na ba abomination To the mon Dieu. abominations. Gloire au Seigneur. Glory to God. A continuer koloba. He carry on saying, 70 hommes des anciens de la maison d'Israël, au milieu desquels était Jazania, fils de Shema, se tenait devant ses idoles, chacun l'ascensoir à la main, et il s'élevait une épaisse de nuée de sang. Et il me dit, fils de l'homme, vois-tu ce que font dans le secret, dans les ténèbres, les anciens de la maison d'Israël, chacun dans sa chambre, plein de figures, car ils disent, l'Éternel ne nous voit pas, l'Éternel a abandonné le pays. Qui t'a dit que l'Éternel t'a abandonné? who said that the Lord abandoned you? Mais bien aimé, bazosala makambo minene na ba chambre They na are bango. doing great things in their bedrooms. Mwasi na yasi alali. The wife is sleeping. Amoni mama alali pongi. When he looked at the woman Yeah, sleeping, tell me, akoti na chambre na he'll ye. stand and go to his Abandi own ba room. incantation. He started doing Abandi incantations. kosala makambo He mabe. started doing wrong Abandi things. ko invoquer. He told to call Ba upon esprit na ye. spirits, his spirits. Adomine mwasi na ye. He'll rule over the Adomine wife, bato ba na église. rule people in the church. Tango azwa na église. When he comes Ah, to the church, mutakolo bazate. no one will stand Parce and que asi say word. akoti na ba mystique. Because he entered into Mais the bien aimé dans le mystic Seigneur. things, beloved in the world. Bapesi temple mo Congo. They gave a temple, they Bapesi back. temple mo Congo. They give back the temple. Mwana na The nzambe. child of God. Yebaka enfer ezali. Know that hell is Yebaka real. paradis pe ezali. Know that heaven is Le real. salut est individuel. Salvation is individual. Kondima na yo ti yango Where wapi? did you put your faith? Kondima na yo ovandisi yango Where did wapi? you lay down your faith? Nzambe aza na posa na yo. God needs you. Nzambe aza na posa na yo. God needs you. Nzambe aza na posa na yo bien God aimé. needs you, Alléluia, beloved. gloire au Seigneur Glory Jésus. to God. Bamosusu na verset 14. In verse 14, Abi, il me conduisit à l'entrée de la porte de la maison de l'Éternel du côté septentrion. Et voici, il y avait des femmes assises qui pleuraient Tammuz. Amemi susu na porte ya nord. he brought Ezekiel to the gate of north, Kaka na kati ya temple. inside the temple. Amoni ba mama. He saw women. Bazolela Tammuz. They were crying Tammuz Tammuz. aza idole babylonien. Tammuz is an idol from the Baza kolela Babylonians. ye. They were crying the Moto name of asi Tammuz, akufa. a dead Yango na person. tokeba ndeko na That's why ngai. be careful. Omoni même biso ba chrétien. Even we Christians, Tozopesa eloko moko ampleur malembe malembe. very slowly we are giving something a Oh, very ample. à la mémoire de Oh, homage à. moto moko akufa hommage à. Us, in Lelo memory tozobeta of. concert mpona hommage Oh, we ya. have a concert to the Bien aimé, memory attention of. na Be kitsa ba idole. careful with the idols. Ozokende malembe malembe You ozoyeba are te. going slowly by idol. You Tokoki don't na biso know. kocelebre banzembo mpo eza ya nzambe. Let us celebrate the songs of that Mais soki person. okomi kaka o, But if you start tozokende by, kokomemore. let us go On a in mémoire, memory, ya. in memory of. Hein? Kende kokomemore. Go and do the memory Kende of. kosala yango. Go and do it. Idole mobimba yango wana. It is an idol that Eza you are doing. bakiti ya Tammuz. Those who are the cult Yango of basi Tammuz. bavandi bazolela That's what the Tammuz. Bible said. The women started Abomination crying ekoti Tammuz. tina kati ya église. Abomination in the church. Tozomona yango lokola We normal. see as a normal. Tozala kokima bakiti wana We mosusu. were running those type of things. O kiti ya there. bibembe. Oh, that's a service of Tokimi dead yango tolobi people. te wana eza mabe. We run away from that saying Mais that this is kaka na baeglise de bad. réveil. Now in the churches, Bakiti ya bibembe pe we ekoti. have the service of the dead people. Tokomosala bakiti ya bibembe Now sans we're le savoir. commemorating the dead O people. concert ya bibembe. Or a concert for the memory Bato oyo of basi bakufa tosala bango concert. people who are dead. Let's Concert ya commemorate bibembe. Eza their bakiti images. ya Tammuz. Those who are the service of Bakiti ya Tammuz, baidole. the service Oyo of nzambe idol, alingi te. Gloire au God is Seigneur not Jésus. found on this. Kolo azwa lokumu. God be glorified. nasepela tika biso temps olingi obenga na telefone obenga sikoyo tokobondela mpo na ntina na yo If you want to call, we pray for you. message oyo tokokontinue yango toujours This message will carry on. tokokontinue message We oyo will nanu carry biso on with this message. It's lokola not nzambe ended. atelemi biso awa toza nanu Because awa God put us Il here, faut we will peuple en stay Nzambe. here. The people of Bosonga na God, nzela. you must come back on le the chemin way. perdu depuis le jardin d'Éden The way that's lost since the God of Christ Eden. est déjà venu Christ has come. il nous a montré le chemin à suivre He showed us the way to follow. maintenant il y a d'autres gens Now there are other people. qui viennent détourner le chemin des enfants de They Dieu come to divert
Non, the way bien-aimé. of God. Il faut bozonga na chemin de la We vérité. must come back to the Pour truth mon akembo so azam. that we may see the Gloire glory au of Seigneur God. Jésus-Christ. Glory to God. Benga na téléphone to bonde pour na tina na yo. Call and then we Gloire à pray for l'agneau de you. Glory Dieu. to God. Mais bien-aimé, Beloved in Jesus, bakiti o nzamba boy yango. those services, God forbid it. Na verset 15 yo nzamba lobi. Verse 15, God said, Et il me dit, then he said, vois-tu, fils de l'homme, can't you see tu this? verras encore d'autres abominations plus grandes que cela. Yet you'll see another abomination Donc, greater nzamba than zota this. toujours abomination na God abomination. will show him abomination over abominations. Ya minene na minene. Greater abominations. Et il me conduisit dans les parvis intérieurs de la maison de l'Éternel. Et voici à l'entrée du temple de l'Éternel, entre la portique et l'autel, il y avait environ 25 hommes tournant le dos au temple de l'Éternel et le visage vers l'Orient. Et ils se prosternaient à l'Orient devant le soleil. Donc, comme même Kongumba mais la banzambe à soleil. Now they're prostrating into the God of sun, Babosani nzambe na bomoy. forgetting the living God. Comme kotinda batuna ba idole. They're sending people to Pour idols. que ne Kongumba mais la bikeko. Go and kneel down to idols. Ba kilto nzamba boy. Those services God Le berger forbid. infidèle. Unfaithful Bakomi shepherds kotinda bato. are sending people Bangumba me la to go bikeko. and kneel down in front of Nzamba boy idols. yango. God forbid it. Nzamba boy yango bien. God forbid it. Vina yo kozala wapi? Where will you put your life? Mukola suka okende wapi? On the last day. Mukola suka. On the last day. Vina yo kozala wapi? Where will you put your life? Ozo préparer nini pour la éternité na yo? What are you preparing for your own L'enfer eternity? existe. Hell is real. Le paradis aussi existe. Paradise is real. Nous avons un Dieu qui n'aime pas les mélanges. We have a God who never accepts So the mix. ozosala nzambe na ba mélange. If you are serving God and Ça mix, c'est le moment où longola ba mélange this nyonso. is the time for you to remove Salela every nzambe mixtape. kati na solo. Serve God in truth. Salela nzambe na motema Serve malamu. God with all your Salela heart. nzambe na motema ya Serve bolingo. God with a heart of E nzambe love. wana kopambola And yo. that God will bless you. Tika kimia nzambe lata mitema na Let the biso. peace of God be with Mais us. bien aimé dans le Seigneur. Love in Jesus. Nzambe azotelema na bakiti abominable. God is against about the service of Lelo bakiti na abominations. abomination ekoti mingi na Today's bandako. service of abomination in our houses, Si na ba église na biso. even in our churches, Tosili kobebisa ngo. we are destroying those Gloire ya things. nzambe se bima kala. The glory of God was Esi gone ekenda long nango. time ago. Yango omona mutu azopulmone na That's micro. why you see someone shouting on the microphone. Nzambe aza na ye te. God is not there Bamisusu anymore. bakanisaka. Other people Du think fait qu'azoganga mingi. by the time she Yango is nenguya te. screaming, that is Eza power. nguya te. Screaming is not Moso power. azokanisa on dirait. Someone thinks Courage na ye. all the Yango own nenguya movements, te. that is Yango power. te nguya. No, that's not Moto moso power. akotelema. Someone can Alobaka say neka and malembe. says Mais quietly, soko tika liloba when moko. you hear the Yoka words, nguya. that's a powerful Yoka word, puissance. a mighty Parce que prayer. oyo aza kati na ye. Because the one who resides in Aza na him nguya. has power. Pe aza nguya. And his power. Gloire au Seigneur. Glory to Jesus. Mais bien aimé. Beloved, Vie na biso na se na moi. our life on the La sun. Bible dit chaque chose a son temps. The Bible says everything has a Il y a time. un temps pour naître There's a time to be born, et il y a un temps pour a mourir. time to die. Yo si obotama. You are born. Toi si already. ton monde na mokili. We see you in, Mais on le temps de earth. ta mort, By the time of your death, qu'est-ce que tu prépares? what are you preparing? Olingo demene na bakiti ya ba You idolâtrie. want to go and stay to the Na idolatry bakiti ozopesa services, jalousie ya to the Nzambe. services that put God Bien jealousy. aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, To changer méthode. let change. Ya kosalela Nzambe. Alléluia. Gloire au Seigneur. Tu aimes bien aux na kombo na Yesu. Bonsoir, papa. Bonsoir papa, tu aimes bien kombo na nobengi s'il vous plaît. Na comment on a fait Patrick na bingo à partir félicité. Amen papa. Priez que ce soit na yo. Eloko moko lobi wana ke na sima ya basali ko bamotsa ba photo na bango na l'église. Est-ce que vraiment ça réel? Tu as bien été répété encore? Bon makambo moko sikoyo na chair na sima na chair wa na chair ba tse photo pasteur ba dessiner yango. Est-ce que ça vraiment réel? On a dit bien. soki eza réel ke bazokotia bafoto na bango na basima ya baeglise. Ce que eza convention, pasteur na sima atie photo na ye. ce que eza oh Jésus. Ce que eza convention. soki if is a convention, Batiaki photo na ye. soki eza convention eke batiaki photo na ye na nsima mpo na convention esalemi, là c'est autre chose. Ici nous parlons que na baservice ya église
en plein culte dans quatre églises, convention, séminaire, mais photo à l'homme de Dieu et vani na simanaye et vana wana libela et l'omorate. Et danger. Et comment danger, comment les tibatmo, comment il faut adorer photo wana. Ouais, sur les convention une fois, pas de problème. Sur les convention une fois, ils ont problème, ils ont convention. Mais sur les idolâtrie, à libela. Il y a un monde comme danger. Qu'on a pas mon bien aimé. God bless you. Alors, mais bien aimé dans le Seigneur. The love in the Lord. It is our joy, the people of God, to know how things of God are working. Ça sera une grande It bénédiction. will be a great blessing To know your life at the end. Where will you go? Seigneur na telemeli force nyonso ya ténèbres. Every power of darkness, nyonso ya attaque na kombo na every Yesu. power of attack, Na telemeli nyonso attaque au nom puissant de Jésus. Na rendre on les sans effet. Dieu de gloire. Tellement pe sala musala na yo. Monde la ténèbres la confondu maintenant. Au nom puissant de Jésus. Gloire au Seigneur. Glory to God. Oui, tu aimes bien la kombo na Yesu. Gloire à l'agneau. Allô, kola to yambio na kombo na Yesu. Allô? Ah oui, allô, papa, préoccupation non ni no bengi biso pepe kombo nani. Oh, l'homme de Dieu. Ezali ancien Michel ya JKM. Yango na zoko singa papa Nzambe apambola bino. Mate ya tango nyonso toyokaka lendi tango na vanda na zoko yoka. Na zoko mona esingo na Nzambe nini Nzamba sana. Ngo biso bana Nzambe tanto zo sipira. Na mate ya boya ona gole na ita mwati na la lobiki. Journée ya lendi ko manquer yango te parce que c'est esingo na Nzambe. Papa Nzambe apambola bino ya mingi pe biso topambola mi papa Nzambe apambola bino po libota na Nzambe tango nyonso ozali kovanda koyoka maloba oyo ezobima papa eza Nzambe koloba ye moko na libota na ye tika Nzambe apambola bino papa bobondela mpona biso tango nyonso toza na se na makolo na Nzambe na kombo na Yesu. Seigneur pambola serviteur na yo ngolu na yo umela kati na libota na bango na kombo na Yesu Kristo. Amen. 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 Gloire au Seigneur. Kola pambola papa. God bless you, Papa Michel. Alors mes bien-aimés, Beloved in the Lord, ba mingi basi babosani a nzambe. lot of people abandon God. Babosani la saine doctrine. They are abandoned the holy places of Tango moto God. abosani saine doctrine. When you forget those good Eza foundations, lokola akeko pona kufa na yeye it's mo. like you go by yourself choosing your death. Kasi oui alors tu aimes na kombo na Yesu. Nanga wana na kana Bible. Amen mama. Pesa biso kombo na yo. Nini olingi nzamba sala yo. Ina pesa ikomo nanga. Amen mama. Yepesa biso kasi. Papa Joel Longo. Oui mama. Ezanga ina tumisi nzambe na message kitoko zali kopesa so na poko lelo. Amen. Amen. Opesa mama Rachel mbote ya mingi nzamba pambo bino. Amen. Na evangeliste na biso za pembeni na yo. Amen mama. Nzamba pambo la bino na ministère ke liboso na kombo na Yesu. Amen. Kola pambola yo. Na Zayani na Bible. Ok, merci mingi maman na ngai. Kola pambola bino mingi kuna esika bozali. Bora mo nzambe sala. Pambola bino musale ke liboso message vraiment. Oh non ça so yo kango atelama. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Amen. Merci beaucoup. Merci maman Nabiso. Maman Esther to pesa imbote maman Bijoute maman Esther. Kolo Nabiso azwa lokumu. Gloire au Seigneur Jésus. Amen. Alors mais bien aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Bola mo nzambe. God's goodness Eza partage Nabiso. is our sharing. Nzambe alingi te to kufa. God doesn't want us to Posa die. nzambe eza biso to bika. God's will is for us to be Nzambe alingi saved. to mona bokonzi na God ye. wants us to see His glory. Soki to yebi makambo oyo te. We don't know those things. Toza bato na pasi. We are people who Bien aimé, suffer. lifelo eza pasi. Hell is very Lifelo painful. eza pasi. Hell is very Moto moko painful. te akokango. No one can bury C'est le it. moment tozongisa mitema na biso pa na nzambe. It's time for us to go back in our hearts to God. Tozonga na sainte doctrine. To come back to the holy foundation. Tozonga na sainte doctrine bien Let's aimé. come back to the holy foundation. Yango Bible ezoloba. That's what the Bible says. Si les fondements sont renversés, When the foundation are destroyed, les justes que feront-ils? what shall the righteous do? Soki tobomi œuvre ya nzambe. If we kill this work of God, Ba juste bakosala nini? what the righteous will do? Toyambi oza na lini na kombo na Yesu. Allô? Gloire à l'agneau de Dieu. Glory to Jesus. Si les fondements sont renversés. If the Oui, allô maman, tu aimes bien na kombo na Yesu. Allô papa Longo. Oui, Mpona maman. pambola ye. Amen. Message vraiment eza message à temps. Vraiment mokonzi abakepele vraiment ajuté puissamment. Amen. eloko na ngai naloba kaka mélange eza mingi papa na kati na bino moko basala nzambe
basala nzambe ebele bazoleka na otitu bazala kindoki na bango bazokosaka ozomona mama nanga tozosala accusation te accusation te pesa biso eloko malamu oyo kopambola libota ya nzambe eloko kopambola libota ya nzambe eza kaka message ya temps bamessage ya boye nde toza nango pentu amen donc vraiment peta tete bana nzambe bazonga na nzela amen mokonzi amona ye merci mama kola pambola mingi yango tolingi mpe bo-soutenir espace oyo po tosala mosala oyo boza nango That's why we want also all of you to support this soutien na bino space. ekopambola biso mpe mosala oyo ekende Your liboso support will make us to stay in Holy TV every Monday. c'est très important Very bandeko oyo important. basoutenir biso na mois ya juillet People who support us in the month kola of pambola July, bino mingi God bless all of parce que you. fo tofuta mois d'août Now we need to pay again toza for na the month posa na of bino August. bosala biso grâce We wana need you to be with nzambe us. asunga mosala oyo And the ekende Lord liboso will support you so alors that this toza work will s'approcher carry vers on. la fin We are at the end of our nalingi service. l'homme de Dieu évangéliste Sedani apesa biso ba détail ya site na biso ya sika et bientôt même un service na biso ya conférence par téléphone bokobanda olandango en direct ya website wana et jusqu'à ce que nzambe akosunga makambo nyonso ekokoma malamu papa Dani pesa biso ba Oui, précision bien aimé dans le Seigneur, bandeko kati nankolo, tozo juste qu'on rappeler une fois de plus que site na biso nyonso www.dm5homevideo.com. So okoti kuna ozwa série nyonso ba émission oya mate ya le berger infidèle oyoki quand le oyoki soki ba juste ba kosala nini tangu abomination et ko matemakasi nyonso leza ba mateya olingo yeba importance ya église oyeba importance ya chrétien kota na site home video dm5homevideo.com kuna bokozwa ba mateya nyonso site eza déjà disponible pe bandeko nyonso babenga biso na conférence Belgique, France, Italie, partout boyeba ke kana mingi te bokozwa link spécial pour bokotaka prière ya conférence à partir ya site nabino www.dm5homevideo.com. Voilà, gloire au Seigneur, mes bien-aimés. Donc, le 30 août, nous avons un service et à prière intense avec maman Esther Longo. Donc, on a ça va précision dans lundi prochain pour que vous ayez place vraiment fixe. Nous allons Salama. Tu as une adresse. Donc, tu as déjà l'agenda. Le 30 août, nous avons une journée de prière intense. Yes. Parce que maman Esther a ça dans la conférence. Mais ce qu'on a live là-bas de Konyoso. Alors, même en France, en Belgique, boya journée wana tokutana biso nyonso ensemble tobondela ndenge o nzambe akoconduire biso selon sa volonté. Amen. Alors mes bien-aimés banselement nanga nyonso bandeko o botindaki ba adresse pour ba DVD na bino déjà à partir à lobby mardi to reposter bino ba DVD wana bozala en possession nango biloko nyonso to social nango eza ready. Donc ceux qui peut on a besoin ba DVD yo tindaki adresse te tindela biso adresse référence na yo komaka DVD. To repesa au berger fidèle 1 2 3 4. Et lundi prochain, ne manquez pas Maman Esther Longo. Yem taote abiso lundi prochain. Vraiment, on a dit que Nzamba Bongsi Maman n'est pas inaye. Tokoyokaye et na pesi bande konyoso. Il y a JKM d'Agenam, il y a JKM na Sud. Mbote na bino mingi kola pambo la bino musala boda bosala. Et kendeli boso. Toutes les mamans du monde. Amen. Je dis bien à toutes les mamans du monde. Na pesi bino mbote ebele. I greet you all the women, all the mothers of the world. Na pesi bino ba mbote ebele nzambe nanga pambola bino. My God bless you Na nzela na mightily. bino nde biso tomoni bomoyi. Through you, all of us are living. Ba papa nanga nyonso ya monde All entier. our fathers all over Na the pesi world. bino mbote I ebele. greet you in the name of Jesus. Na lingi bino mingi. We love you Po bino nde bosali ke because you are the Ba one who mama made pe so bazala that na kimia. mother can be at peace. nzambe pambola bino God mingi. bless you. Lelo ezaki journée na biso Olive TV. Today we are here in Olive 17 TV, à 18 heures. 5 p.m. to 6 Émission na p.m. bino le temps de la fin. End of time. Tokutani awa lundi prochain I'll see you next Monday avec Maman Esther with Longo. Mama Esther Longo. Yem taote ya biso She will awa. be the preacher. Et lundi wana koya. And the following Nde Monday, tokozala bino liso we ensemble. carry on with our Tika teachings. kono na lola apambola May bino. God bless you. Kono na lola asala bino May bolanga God bino. favor you. Vraiment merci beaucoup. Thank you so much.